kaka compliqué. Nga Jacqueline de naza naza problème, nga bi problème ya bila serene, nga bana na mobali. Mobali asala nga ka mo position ya papa na mama. Kaka toujours position papa na maman la sirène est commune nga na sina lembi na ngai ko sala ka position papa na maman chaque fois na lembi mobali asala nga ka position papa na maman na vendre nga te jour musu wana sko Jacqueline da obete na abi jour mususu na ebisi Francis na bi mobali na nga vraiment Francis sala nga ka amour position papa na maman lelo sala nga na amour balusanga na ndenga sima balusanga na ndenga mopandi pona yo kapé bien ponga position papa na maman zoka nga susu bete na si na baye na ngango abi la sirène etumba pesi mbambo aboyi ya Francis abi nini Jacqueline Jackie pour comment on appelle ça Jackie abi Jacqueline Jackie banda quand depuis quand yo ko fréquenter bandumba yoko ko fréquenter bandumba okende ko baba sala na sima basala na mopandi position papa na maman des bien yo za moi c'est bala il faut qu'on se respecter aux moi c'est bala les gars na ballon na mbongo oya ko poser na mobali ko imposer na mobali na sala opposition bo depuis quand nani ba camarade nini aussi là pas na biso surtout continuer sur le bible na ko benga na ko tsa pa na bino abi la sirène na sala nini ngana lobi na kam na bi ya Francis mais na lembi papa na maman ngana zaka na se yo zaka likolo moni te ke banda to bala no change ka position te na lingi lisusu te albinde la sirène to discutaki wansko Jacqueline atunga bila se yo moni ndeni en tout cas ba papa na mona ndeni parce que ngala sirène na kolo ba boye normalement maman a son droit de koloba sentiment sentiment ba solo na kako tout Jacqueline na sa femme ko courageuse alobi ce qu'elle pense ba maman miso to zeti biso sexualité mingi ba maman na deni nzamba sala mingi toloba te au moins kata msusu ozojota mobali nazo bangate nazo bana ndenga général ozojota ta mobali botaka ozoka posa ko sala amour muso ko koloba te ozako kojota mobali manzaka moi ta mso mobali a répondre mais Jacqueline a son courage ayebisi asa moi si madame pourquoi parce que ayebisi yo mobali ba besoin na ye albi papa salanga nda monde boye na lingi nde tu vois que alingi yo siko yo tango bois kisi papa na nga Francis lelo oso Jacqueline a kesoni mobile mutusu libanda beaucoup ba biso pasi bato infidèle ba papa to so le ngana bino la sirène na ba papa lelo bino beaucoup ba ke Jacqueline a vraiment si infidèle to so la na Jacqueline a koza akokindo linga parce que ndenge yo je rejeté wana alobino ke papa et maman position na to yo kanisu bilengité yo so continue ka osale bongo akotika yo akokindo ko luka mutu mususu libanda asala ye amour na ba position ya mopandi ya sima asale na ba position o ya lingi ba papa boyo kaka pe ba maman parce que ça likambo ya sentiment pour bino ndi bozana pona ko sala ba maman makasi musala nyonza mapesa na bi s'occuper na moi si sala pe moi si amour kitoko nzamba alobaki te ke beaucoup makobwa ki sa pasi et musala bino ba papa lelo tozomona divorce comme ebele lelo o tozomona ba papa par-ci par-là basi et comme papa bendani kuna mama bendani kuna esali nini ko kabwane koti ko sexualité ko sala amour ezali élément moko yango nde eza centre ya libala ata so abeza la centre ya libala te bande ko botika ezala centre ya libala eza likambo ya sentiment eza centre ya libala bakoso te po mobali mosusu mpenza otali boye ko omona mwasi ne ayebi atata mosusu kosala mosala te ayebi na ye kosala makambo ya ndako te ayebi na ye bafami balobi balembi me mobali anakangami ne kaka bingabo mena kofa mpona mwasi na oyebi te chambre na bango mpona masolo basololaka ndenge nini yango omoi balobaka mpo anini libala bato bakotaka te bamama tanti Jacqueline siko alobi asala nini mpo mobali ye aza na ye na beto baposa siko bino bapapa bokomprenaka soki mwasi alobi ke alingi na ye osala ye boye nsima ye osala ye boye yeba point faible ya mwasi na yo alingaka wapi basimba ye wapi po se sentir excité solola na ye mama mpe solola na papa mikolo tobando ya bamasola mbeto na moni mikolo na conseillaki mabala na conseiller normal masola mbeto mpe ça fait partie de mabala bien sûr que oui bapapa Jacqueline abila sere ndenga likambo wana mobali akisinga bisoki na mekisi koyebisa yeke asalanga koto amu koto asimbanga koto asalanga boye akokende kotikanga pa baboti nanga retour akozongisanga akoza so mwasi nete akoboma libala na ngai la sere nasala nini yango nanga papa Francis nazoyebisa yo il faut
au comprendre Jacqueline asa kutu mwasi malamu ndenge a dévoilé au salé pour yoka sentiment wani ezalaki likambo ya liboso mpe bapapa oyo baza na comportement lokwa papa français nalobi nyonso te bapapa mosusu bazalaka boye akoza aza na bakopine libanda nalobi mpe te ke papa français aza mpona azopesa exemple donc papa aza na bakopine ye libanda kuna libanda na bakopine nde abimaka bango ozokaka egange ya filme asala bakopine ye baposition ndenge na ndenge na basima na baliboso donc ye aza déjà azojouer na ye déjà na baposition donc aza esu na besoin asala wana mwasi te ozomona ki égoïsme bongo bapapa neti ya babongo ya comportement bongo bape ozala bongo bapapa mosusu balingaka mwasi asala ye kaka ndenge papa ya mama me ye moko mobali akendaka libanda kosalaka bamona bana misusu na bakopine aloba bakopine misusu na baposition kuna kutu nde abima champion na kosala donc toleki likambo ya tantini Jacqueline tokomi awa likambo ya mamisa atuninga lobi la série noyebi ke problème likambo ya mbetu nga nakotika boye te fona intervenir ngai mamisa nayokaki mpasi mo bazoba babi basilisaka la série mwasi kosilisa kokoma ntango oza na mbetu na mobali nde elakisi nini o nakama na bimamisa yo oyebi kosilisa te my god yo oyebi te ke mwasi asabi na oyebela mwa bila série ngai yo naza na 45 ans na bala na mobali nanga deja ba 15 ans yango nanu nasilisa te nayoka te ke mwasi akomaka mobali nanga azaka so tozosala mu asalingaka ata mosu une fois asilisi akamati alali nga natikali nanga kaka bo nayoka bato baloba kosilika me nga nzambe nakokosa te sira nanu nasilisa te nayebi mpe ndenge kosilisa ezala te sira naexplike na kosilisa ezala ndenge ebonga mpe na osilisa nayebi mpe te nga naza muna osala ngai biso nakoki oloba yanga te nga naki olobaki boye mobali na yo kombo na ye natuni nanu mamisa bongo mamisa bino sire mobali nanga kombo na ye Jean-Pierre nga biyebisa Jean-Pierre soki bozo kosala amo asalaka amo maleme balembe akaresaka o nano ti bosilisa bino mibale ça veut dire soki kosilisa ezake motu asilisi ndenge mibale basilisaka ndenge mpe biso basi tosilisaka donc yo lokwa nano osilisa te bando botama eza koseka me eza bongo pourquoi asilisa te parce que mobali na ye asalaka ye plaisir ntina suka te donc yo sikoyo ifo mobali na yo akoma passion awela kosilisa moto liboso te accompagner yo mpe mwasi osilisa na ye mpo esala yo plaisir nga na toni na biso ndenge osilisa bongo te est ce que egenaka to egenaka te abi la sirene egenaka ngai ozoyebaka so tosala mo na ya Jean-Pierre mobali na nga soki asilisi nga alali nga na tika kaka bolokwa kizengi na posa ya kosala na mesilinga te akona oyebisa ya Jean-Pierre tokotie Jean-Pierre enasi na silisi yanga mobali nzoto esi elembi tolala kaka abi komona sika to na kolamuka na ntongo bana kogogola koganga na komi nerveuse pourquoi naza kojuire sexualité nanga bien te relation nanga kosala amour na mobali nanga tosala bien te donc na tikalaka na baposa wana ezokoze nervosité donc so na otaleka bo na omoni lokwa donc na omoni inutile moko bo na omoni ka mobali ayebini kosala te ozomona ke ezodérange nga vraiment bapapa pomoni biso basi tolobaka makambo ya sexualité mingi te ya chambre batia biso mona wa koloba makambo ebele me na sexualité nzambe ye moko ayebi pourquoi asala boye tozala na biso calme donc soki mwasi azosilisa te mobali faut salisa mwasi nasilisa parce que soki mwasi kaka chaque fois azosilisa te akosala nini akokima yo toyoki bapapa bino moko boyoki nde bato balobi bon tokomi awa na ya magi alobi boye alobi la sirène nga ndenge naza boye nazalaka mobali na ngai kombo na ye Pierre wana siko ya magi mwasi ya misato alobi la sirène nga mobali na nga kombo na ye mpe na ye kolobela mbetu masolo na nga mbetu yanga na mobali na nga azalaka soki toke kosala toke kolala nga nayoki mposa kosala omwa ntango mobali alali asauti mosala alembi ye akozwa nini na ordinateur ntango autaki mosala azosala nini ordinateur ye auti mosala kuna ordinateur asisi nini alembi ake komibwaka na nini na mbetu bo eskizi nga na bongisa soki ezodérange abi
akolobani akende komibwakana na mbetu omona lalinga sikuta mosusu la sirène omona ata tozoka la sirène de na biso omona ata tozoka posa kosala franchement mais tant nazoka posa kosala bongo omona nayebisi mobali na ngai ya jampi mwana loba mpe eza te la sirène obika biso basi des fois tokokoloba te ngai na wakomaka manzaka pa ya jampi moko jota wana ya jampi pa olamka tazonima wana ya jampi alali kuta njere dako azoyoka ayebike na kaposa osala nazosinga ye kuta wabetango kara la sirène naokoka te na osengi ndeni ke asala nga amour naokoka te nga na jota te kaka manzaka omwa jo mosusu asali nga arepondre bajo mosusu omona abetini nga kara bandeko mama magi oyebike nga nako répondre au boy parce que nga mpe nayebi makambo nyonso te nga nasala na ngaka émission na répondre vraiment bakestion mpo nga mpe nayebi na nga nyonso te nga nakoki oloba boye biso lelo basi toloba émancipation tolingi droit des femmes si toloba kati tozosebunda biso mpe tozala 50% na mibali droit moko oui mais makambo ya mikimiki neti par exemple eloko ya kosala mona mobali pourquoi koloba te pourquoi ozala kokanga monoko il faut parler mobali aza yeboa bino bali na chambre moto otongo aza te moto ofingo aza te moto oyebisi obi ya jampi salanga amour carrément tranquille problème eza yapi naomona kutu passe te obika ya jampi mobali yango olali bene naoka po tosala ti esaloni mponi biso mpasi toloba te totyanaka basigne non tolingi koloba toza droit de femme émancipation de la femme faut toza ouverte quand on veut quelque chose on parle on demande sexualité ezaka mobali nde fois asenga koteke mwasi na wana nasala mono biso mpe toza na droit koloba papa soki mwasi ozosenga abe alingi asala moko omona ye mwasi eleste komoni te ke ona nga lakisi osenga makambo amoko etali yo depuis kanga nde nasala kwa moyo fozela nga nde nasenga na banda te papa omoni papa yo ozoka sentiment boka kosala biso mpe mpasi toka sentiment kosala makasi ndetika nde mona bino différence eza te mosiko biso basi lokwa tolobaka te moi basi mwasi biso azokanika mposa kosala makolobani te yo papa osengaki kaka en plus moyoka sika ya yoka te ayokaka me soni boyebaka ya sexualité biso mpasi nzambe asala biso tozalaka na soni kote wana kosenga donc bapapa toza na monde moderne bapapa ngai nakisaki te na likambo wana bi likambo bamama balobi tosala ndeni naki koluka Madeleine koko Madeleine aza 60 ans abi la sirène makambo bilenge bino bolobi oyo kuna lobi oyo mobali azokobeta ekara kosala ete oyo kuna mosusu Jacqueline kuna lobi mobali ayebisi asala ye baposition boyaboye oyo kuna mosusu alobi nano asilisa te na bomwasi ngai koko Madeleine abeta nyonso biso toza bamama koko akala ndenge bobengaka biso mabala ya kala mibali na biso api neti ngai mobali na ngai wili asalaka nga makasi akonyonga nga peta na wana nga na biya wili boye boni koboma mpe mwana butu boye bas plaisir boye sentiment boye nga nazokoka te wana nazolela na ya kolela ma ya miso ya wili mokonti na ngai mobali olaloba abanda koloba bamaloba ngandi mwasi na mbeto nazokoloba nazokoganga nazokolela lokola mwana mokela sirène plaisir eleki nga bisiko koko Madeleine yo ozolelaka epwani yokanga bila sirène do na mwana na ngai koko na nga nazolela mpo mobali azolakisa nga kalobi yo oza mwasi osalama mpo nga nasala yo amo nazokolakisa yo ndenge na mobali akosala yo omoni biso basi akala tozalaka politesse lotito soumission yango bino bozowela lelo femme soit soumise mibali baza koganga place nyonso femme soso wana koko Madeleine azopopula abi mibali bazokolela basi soit soumise mwasi soit soumise batindaka mwasi te eza déjà naturellement bongo soki yo mobali oza kosala mwasi ya moko olakisi kodoa moni yo bino mibali bobi omoni bino basi naokanga liso monoko banda lelo kolobela nga liso elo toso na obi okesala sono po mibali baa na pouvoir wana siko koko Madeleine na mibali baza na pouvoir wana me babayaka na bango ezolo kwa so bapesi yo eloko olembi na nzoto me biso mibali na biso kaka bando olemba nzoto te abinga mobali nanga tazalaka na basi mibali me na kipe pongo te pourtant aza kosala ngai alobi yo osalama mpo wana sala yo yango kitoko yo Madeleine alobi na ntongo tokolamuka la sirène nga nasi nasali papa ti Amélie azongi kolia nazolenga
koko madele na olenga pona bi na zo lenga mobali na ngai na moni nzambe tata après nzambe na moni baboti na nga après baboti na chemba ma mobali bande ko bai ko na sima poko sala na chambre soto koti na olenga na omona kalo kwa boto ekoka to kendo la nga ko na bakende sala nga alobi la sirène poko sala mo eza tant papa ko na niki makolo na sokoli chemise na za ko lenga na zo lengele lokola bébé ponga na ibi kenga na bi ngata na zo ko lengela boza musala lifuta na ngeko za boto na kati ya chambre. Est-ce que bino bana lelo boza rasu na baide wana boza rasu na makambo wana ngai nazo ko sabino sori nazo ko sabino kisi ya libala solution pour na divorce na bino pamba wana si ngai na wili to zali ti lelo depuis to comme bakoko 60 to bana na 20 40 ans de mariage bana divorce sila bozongisa sexualité bozongisa kosala makasi bokoti penza na chama mobali asali yo amour obandi koloba na monoko mboka na bino obandi kolela okosilisa mbala combien yo mwasi okosilisa yo oyo mwasi yo alobi kuna ye nano asilisa te akosilisa mibali nde bazali chanti te na biso na bino kutu biso wana loba wana trop mandela na bino bani faut basala bino za musala na mpe bayebi na bango kosala ngo baza kolemba kaka lofundo ya pamba omoni lofundo ya mibali lelo bango babendi divorce bango moko soki mibali baza kosala bino amo bino basi divorce ekozala te poza koluka baréunion o tosala la lutte contre les divorces bato bazosala bémission boza koloba bakoma kuna baarticle na be les divorce bozonga mebe bato bakosisa divorce eza moto mosusu te nga biko komandele mbo banende bosisa divorce abimi eza bango mibali ti po mibali baza bango nde baza na bale na makolo na bango soki ka batire ta wo biekoti mwasi agangi na eka wo na chambre ntango biekoti mama basala bani mpona tro komandela na tono na mi bato basepelaka alobi wi ntango mobali atie yo mwasi bi yo kosepela journée wana ntango mobali akie mosala motema no kaka ozobeta dukuduku mobali na nga azonga asololi na nani mobali akoyo ozolenga eske mibali bakomisaka bino lisusu bana lelo bapapa boyoki ndenge koko madeleine alobi donc bino nde boza bato boza na problème de beauté biso divorce makambo ya divorce eza cause na bino boza kosala biso yango bien te donc toyoki sikoyo problème place divorce ezowuta balobi mbetu après mosusu balobi yoka komandela na bipona na sisa na yebisa bino mpe likambo bakomaka na balivre oyo ya makasi alobi balobaka yo oza kosenga libala oza olingi libala oza kozala ozwa mosala balobi senga nanu ye moko mokondi ya mokili soki orespecte ye okroire na ye oza gentil na ye soki ye apamboli yo mokonzi ya mokili nature na mabala ye na mabota ye na mobali nyonso ekopesamela yo facilement abi bapapa bolandaka bongo bolingi divorce bobi basi baza bempoli basi baza koyoka te bino nde bapapa boza kosala bango amour bien te likambo eza nde basi balingi kosala ntango mosusu kutu leka bino mibali basi na posa ndombe koko bandele yo bongo na bisa piwi la sila ninga na pesi na nga conseil oyo aza na mato ya koyoka ayoka oyo aza na mato ya kosala asala bapapa bosala bamama amour comme il faut makasi bonyangola bango baza bana batata na bino te baza bana bakokola bino te bazali basi oyo bino obala en tout cas vraiment merci koko mandele pour ba conseil donc nga na kobakisa sudi nga na moni eloko kobakisa te koko mandele asi alobi na ye nyonso donc bapapa boki message émission comme yango kochete na suka bino bapapa bosala biso amour papa landi émission abanda mata lelo asala mwasi azolela na monoko ya mboka yo papa mwasi olela na monoko ya mboka ozolelisa mwasi na monoko ya mboka te ozose plaindre mwasi aza impoli ozose plaindre mwasi ofo na bengane divorce papa bolelisa biso na monoko ya mboka nga te nde nalobi koko Madeleine osala biso amour makasi baposition nyonso ata basi ya mabala mpe bazalaka mposa kosala
surtout bango kutu parce que bavandaka place moko basi mobali baza mposa kosala mingi. Pourquoi? Parce que baza place moko, yo kaka mobali oyo azotiela motema aza na mibali mibale misato te, soki yo osali yango te nani nde akosala ye? Donc bapapa mpona na conclure émission na ngai bosatisfaire bamama ndenge bamama balingi bokomona bino moko divorce ekozala te tokolimwisa divorce oyo. Donc c'est ça, l'émission est terminée. Merci ezalaki nga la Sirène Donna, vous s'abonner à la chaîne à YouTube Sirène Donna. Merci de m'avoir suivi et bye bye, à la prochaine. Ciao.